Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simo Poso Lobito, mobala pembe ntina Dubai. Tembe esili, bajaloux bakufi, bafaux compte mpe bakufi. Lala lulala. Nga wana mobala pembe ntina Dubai. Libanga Gologota, mabele. Mabele kilo nga wana. Bois rouge, eh? Keba nyoka aoswa biso. Bandeko, mbote na bino bisika nyonso bozali bozolanda nga. Grâce à Jésus Christ ezala na bino na bisika nyonso bozali. Amen. Bandeko, bolimbisanga so na koloba mwa likolo mingi ya bolimbisanga bamama na batata na bana. Naye kosola na ndeko wana mwasi oyo afingi biso, nayokaki yango malamu te, nalandi ye sikoyo bien. Oyo ayi kofinga biso, bino batapoto boza na eloko te, bapauvre, tozwaka 1200 euros. Ah bon? Yo avant finga biso, omitali nanu yo moko ndenge oza te, parce que bino so bafingi bino, ekomi yo te, bafingaka bana basi te. Mais yo ozofinga biso nyonso, ozofinga na bandeko na mibali. Hein, mama, ezalaka oza très impoli, mal éduqué, la femme de la rue, hein? Saute à quatre lettres. Pardon, nayobimisa bamo mosusu, bato baoyo oyinanga. Keba, ofinga biso na sansini. Mais lelo biso batapoto tosala mpe bino mpo bozala te na mwa mbongo na biso tozwaka naka. Obengi 1200, obengi ntiango na dollar eza combien? Tia 1200 na dollar eza combien? Mama, oza audace mpe ya kofinga bato. Bino ti lelo mpo na bino boya na wesa kovandela oyo eza kotelemi boye, soki okebi te omeki boye, ezongeli yo. Kombo nango Matini Kafe. Oya na bawesana ti lelo ya mabulu wana. Yo moto omelaka mai ya fokofoko, okofinga bato na nini? Okofingaka bato boye o nini? Baya na eloko te, yaya. O est ce que bino boza na wesa malamu? Est ce que yo oza na bakiso batiaka na toilette? Est ce que na kati ya salle de bain na yo, soki oza na salle de bain, oza na kitalatala, na miroir, oza na lavabo? Mponi kofinga bato pampamba boye ko? Mama, bapesi yo combien? Basomeli lupango na bibwa oto basomeli na pasa oto basomeli na kikolo oto na ntsela, okofingaka bato pampamba. Yo oza na eloko nini? Omoni bino bandeko na biso basi, soki bameki koloba na bino o te, bafingaka mwasi te. Nazo expliquer kitoko na pembe oyo nga namoni otela ndambo lokola bajoueur ya kala bakibonge banda kotela na elongi na sepso nambi. Yo mwasi osukolaka na nini? Na savon benda te oyo etikaka solo mpa kolanga mafuta mbila omélange na soki na nini wana, Mwasi atanto plutôt okofingaka bato na sens nini? Ofinga bato nio otia en général mpe soki ozalaki na problème na motu moko, il faut loba na ye. Motu oyo kofinga mosu en général na sens nini? Yo wana eloko nini? Yo moto oletaka caleçon, mama, pusa zongisa na kanga. Yo eza moto ya basoki otondela bacaleçon ya noir, okanisa avocate, na suki yango namonaki basuki yango makasi makasi, ondika masoko ya joli bébé. Okofinga bato na nini? Basuki yango mpe eseli plante yango evimbi vimbi, ondike banani na biso nani, bajuge ya Londres. Ofinga bato na eloko nini? Yo mama, batia na catégorie ya basapoto boenviaka biso ya omoni. Tala, nayebisaka bino, mitema mabe eza na bacongolais. Makambo mosusu oyo ebimisi koza na motema mabe. Yo moto ozolinga oya poto, Ozolinga oya poto, oza ta na kati ya vaccin, ata kutu vaccin te, ata photo passeport. Omoni nyonso oyo bandeko na biso oyo bakendaka bazonga, bango mpe bamemela biso baproblème oyo. Nalobi yango bongo, oyo akoyina ngai yini, parce que bandeko na biso bokendaka, boyaka kosala tour, bovandaka na poto te. Ozwi ngolo oyo, ozongi, okei. Mais biso moto ovandaka na poto, toza na adresse, toza mpe na boîte lettre baya koti. Tosala bino ndenge moko oyo te. Ngai nakenda te, zwa adresse no bayeba siko ndenge ozalaka na poto, okenda kozonga. Mpo na nini? Parce que bino misusu nde moto bozomemela bato babiso babakenda kofinga biso. Bino nde motu nde toyambaka bino na bandako na biso, kako tovandisaka bino. Bino leo moto bokoma komemela biso babuzoba, parce que mwana wana mpo akóma na niveau, seke bato misuka a moto bapuye ye. Parce que soki otenga nakendaka poto, c'est rien. Nde bobetaka maso, poto c'est rien. Yo ofandaka combien de jours? Ofandaka miso pa ya bato, otelango oyaka kolia, oyaka kolia mpa na biso, Ofandaka na bandako na biso, ofandi un mois, oza na un mois, elobi te koza mwana po oye kobeta tu. Zwa nde adresse na yo, bayaka kotikelo balettre na boîte lettre, bakobengo mwana poto. Bosala biloko bakwenda futuka ti, parce que bino nde bandeko na siko. Soki boke Kinshasa, bomemelaka bato siko babuzoba. Bato na bamonaka biso pa 1200. Yo, biso tozwaka 1200 bongo, yo ozwaka combien? Yo ozwaka bafranc, ozwaka combien? Obi biloko mosusu, bino moto bobebisa personnalité mpe ya mboka na biso, eh? Ya solo, bino babasa misusu boza bobebisa sikoyo mboka na biso bekende liboso, bino moto bozongisa ngo nsima na buzoba. Ya na moke oyo tozwaka, biso tosungaka bino. Na moke oyo biso tozwaka, tosungaka bino. Lelo bokoloba biso ke c'est quoi, c'est quoi? Yo oza ndenge nini yango nani? Bino basa batele match, mutu nyonso azotala na modene monoko ndenge nani, kwanga échantillon, mutu nyonso asimbi ese boti ngai. Yo koloba na bato, kofingaka bato, ozotala biso na soni. Toza elengi, biso toliaka erote, ofinga biso na nini? 1200 esali nini? Yo ozwaka ta combien? Boza na niongo ya mai, bakata bino mai, bakanga bino wese, boza na niongo kutu ya courant, boza na niongo nyonso, boza na mama o oh. Boza kuna niongo bafufu ndenge oza. Yo okimaka bamama mapa kuna, okoma kolala avant mpo bakosaka o aza te, aza te. Nzoka okimi na niongo ya mapa. Keba na yo mama, keba na eloko oyo euti obeta wana, keba, parce que mbalo so tozongeli yo, tokokotisa nini? Aza elongo kasa katikati ya Dubai, ezokota retraite. Oyo kofingaka bato pampamba bopo wani, yo oza na eloko nini? Oh, yo moto ebandi fisi, yo moto ebandi fisi, aza elongo kasi bana popio bawutaka na nini kuna na Ngola oyo ya kilo wana, hein? Oh, bokomaka likambo moke obiki, tokoma zoba bana poto lika biso moko tomema makambo, bozanga secret. Lelo so bato ya mboka na bafinga biso, eza biso moko likambo bokozala nako bolingo bokoyebisa bato ya Kinshasa. Oyebi te bato ya Kinshasa akobalola ngo na ndenge mosusu. Lelo ta nde bokomi, tokomi mpo na bino moto na buzoma na bino, bokendaka kuna, baya kotia biso nyonso na kati. Ye mwana mwasi na kofinga bato na nini yango, Aza elongo kasi batata banda kokanga biso, basoda banda kokanga biso na zando oyo, banda kotelema na basoda na banda kotelemela biso na wenze na kotuna biso bapiese oyo napesaka bango papier ya nsima. Kasi babilonga bana basi wana basakeba nyoka, Oh. Okofinga bato pambala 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 pamba, yo oza na eloko nini wana? Eloko nini okofingelaka bato bongo? Abiso bato ya poto towana eloko me tosungaka bino kaka na mwa moke wana te. Yo moto ozwaka soki 2000, kasi lekisa biso nini na yo bite de paid. Zoba, zobete, zoberer, oya kofinga biso bato basa baegypte bango wana te, baza na susi nde biso tokokota Jérusalem. Boza elongi nyonso moko aza égyptienne, motema mabe, motema mabe lokola kaka motema mabe lokola kaka la brine masabine. Bino wana bato ya baegypte, mitema mabe, nyama, bosokela biso kanda nde tokokota na Jérusalem. Lala lulala, okolia loso na ndonge yo. Omoni emoyene ebeti ebe biso na nzilu nzanza na nyonso, kanda na nyonso. Ozolala, oza na climatiseur na ndako te, ventilateur kutu oza nango te, oza kuta na peignoir ya kolalela te. Bongo sikoyo kofinga biso na nini? Olalaka kaka na liputa pamba na kaleso, babengaka mai doda mobutukele wana kaka yango wana. Oza na eloko nini? Ofinga biso na nini? Okofingaka biso na nini? Eloko nini okofinga biso? Ah, liboko esalisaka, bakataka yango te. Ya na mwa moke tozwaka, tosungaka bino. Elakisi ko kindoki no, elakisi ofinga te, bwana eloko te, bwana nini te. Ngai nalandaki video yango bieto batindeli nga malamu. Mwana mwasi aza lokola nini nini, biso tobobenga lilangwa, sikoyo ekomi lokola ya kopola. Finga bato boye, ofinga biso na nini yango mama? Nakotanga nkombo na yo te, na ofulo te. Ofinga biso na nini yango? Aza elongo lokola nzungu ma famille bazolamba yango na bakoni oyo ezoyebana motu te, azokotisaka liboko, atie kaka elongo lokola nzungu ma famille oyo ezotoka toka ruru, balamba yango na bakoni, moye balamba yango na baplaki te, boye eya kobuka nga plaki. Bino oya baforme banzungu wana te, nzungu ya ma famille ezanga position, bamema yango na bafeta minene te, bino te. Azo parvenir mpe kofinga biso boye boye boye, bofingaka biso na soni, eh? Oh, bato basali bino eloko te, nini te, yamba moko na kofinga biso bapauvre. Me bino, yo oza riche, oza na eloko nini? Ata madiabo ya pamba namonaki na kingo na yo te, na elongo yango mpe elongo ndiko alandaki sengi mboloko, akangi 4 moko akufi na pema, elongi elongo mpe kilo. Kasi bamango batekaka petrole na Maréunion na mafuta mbila oyo ekendaka na Mwene Ditu. Okofingaka bato na nini yango yo mama? Keba na yo, keba, nayebisi yo. Soki oza na problème na mutu no moko, ayebaka nde okoloba. Okofinga biso, ozotala biso na soni. Biloko biso tolati, oyebi valeur nango eleki na montant oyo olobi. Ata tozwaka 1200 ka, mais soki oza na organisation, okozwa no mpe bien. Yo ozwaka soki 5000, naomona eloko elelakisa ata 5000 te. Natali manzaka notiaka baina ya nini, ya matiti, baina kala, mwasi akala, tanga ya rien na madaila na tanga ya tanga ya nani ya baya na biso banani bavonga ye. Yo ya moto lelo te, na motema mabe, motema mabe lokola la brine Masabina. Bino wana bajaloux, bata nini ya Egypte, okasi tokotisa na Jérusalem, okotikala kaka bongo lala lulala. Odeti nzongo, tika yanda, tika nalobela mwana mwasi alekisi oyo kofinga biso nyonso na adétaillé te, atie biso nyonso. Yo bongo na biso otalaki biso na soni, eh? Otalaka na mama, nazozela oso ya kofinga, aza elongasa tsoba, batie ebi na kati kuna, eh? Elongo lokwa Dubai ezokɔta retraite. Ofingaka biso nani na mabele yango mpe alati basuti, omonaka basuti oyo akala, basinga minene oyo bamama biso banda kolata kala mpona kolakisaki papa nga naza awa. Basingo ya minene wana eyo emataka ekatisaka Équateur. Oya kofingafinga bato mpo ani? Yo nani oya kofingaka bato? Ofinga na bamama mikolo na bapapa mikolo mpo ni kozala impoli, vraiment mal éduqué, une femme de la rue. Okende kofinga bato boye ndenge nini? Sota 4 lettres, okofingaka bato bo mpo na nini? Mama, keba na yo na makambo ya kofingaka finga. Soko olingi ofinga bato, soko olingi ofinga, boyebi bato na bino bofinga, botiaka biso nyonso tute na kati ya saki moko ya aza elongo kasaka écriture, hein? Okofingaka bato na nde, ofinga bato na eloko nini? Elongo kasa tsobo, hein? Ya kofinga lisusu, aza elongo kasa baniango babokwamaka na nini, na garage. Okofingaka bato na eloko nini, nyama? Yaka lisusu kofinga, nazozela yo. Soko oza mwasi ase, yaka soki kofinga biso, ofinga biso, tosali eloko te, vraiment eloko te. Boye kaka kofinga, yaya. Moto atindi ofinga, apesi yo kombi, ata kutu ata mabele, ata kutu nguba pambo, apesi osaki otekaka, okende kaka ndenge wana, manzoli nzonzo, eloko moko te na kati, ata everfesa pamba bapesi yo yango. Aza elongo kasa barideau batekaka na Sarcelles oyo efinana finana, elongo kasa ardoise, eh? Yaka soki ofinga bato awa, yaka kaka, nazozela oya kofinga. Yo kolakisa bato nini? Aza elongo kasa telematch? Okofingaka bato pambala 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 na bilamba ngo aletoko nde bamama na biso bapupulaka fufu na Gambela to na zandu wana, bamama epupula. Yaka soki ofinga biso, imbécile.